Soki olingi otala e émission ya Kambangu e. Info Plus, Info Plus, Info Plus roro. Aïe, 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 aïe. Na clique na koti YouTube o natala Info Plus roro. Mpo namona bansango ya miziki, ya culture mpe ya makambo nyonso ezaleka o Info Plus o tala mpe mona Info Plus otalaka wa. Bienvenue nos chers internautes, il y a WW Info Plus avec Peggy Titan, le parallélo de la presse congolaise. Kaka ndenge boyebi, ndenge vraiment tolingaka bino, ndenge vraiment bopesa biso confiance vraiment, surtout na monde ya chronique musicale, na émission na bino Info Plus oyo ayelaka bino par rapport ya baactualité, par rapport makambo ndenge nini vraiment ezosalama na ville province ya Kinshasa et par rapport ya baévénementiel. Et d'abord, avant tout commencer, na kosouhaiter bavœux le meilleur na nga, parce que année janvier ezocontinue, eza toujours kala mingi te, tozokota na deuxième mois ya 2018. D'abord, je dis merci beaucoup na agence Badem Oversi depuis Belgique. Napesi bango vraiment ba meilleurs vœux na bango et na bosani te dit de Luamboshi depuis Dallas, azotala nga vraiment na États-Unis d'Amérique. Et donc na sur na bateau nyonso vraiment balingaka biso na Canada, na Belgique, na Espagne, na Paris, partout dans le monde. D'abord, na olinga napesa moi un peu d'actualité musicale rapidement. Fally Ipupa déjà à Kinshasa a aussi vraiment Angola. Je pense que bomonaki vraiment ndenge nini concert ya Fally Ipupa ezalaki vraiment na Angola, bayamba qui est bien. Je pense que Fally Ipupa déjà à Kinshasa et na kolobela pe par rapport album oyo bientôt déjà a ekozala déjà samedi oyo eza match ya football ya Deplick Pomba, album Bundesliga, album na ye oyo déjà d'ici là. Donc je pense qu'il y a la paix moi conférence de presse, parce qu'il fallait aller le 21 et qui reporté dû il y a situation politique to situation ya mboka ndenge vraiment ezalaki na sur ba reportant ngo mpona semaine oyo. Je pense que samedi, Deplick Pomba, Pomba Nuance déjà bon album na ye Bundesliga. Et je dis aussi pour Héritier Watanabe qui est déjà en séjour déjà en Afrique du Sud, akendaki mwa ba showgirls. Je pense que déjà na sûr que Héritier Watanabe est déjà aza déjà de retour pour na kobanda ba répétition. Et je veux dire aussi, vous signaler pour na livre ya Félix Wazekwa oyo ezali déjà par rapport ba actualité, ba actualité musicale na biso au artiste na biso musicien Félix Wazekwa auti kosala livre Le petit moment de la sagesse. Je pense que déjà ils a déjà dans édition à Paris, partout dans le monde. Et déjà là, je veux aussi profiter à dire que Fabregas Maestro toujours là et je pense que bientôt là à Okota Studio pour vraiment à prononcer un nouvel album na ye oyo vraiment cette fois-ci alobi ke azomema bato au-delà. Et je pense que Robino Mundibo aussi déjà à Kinshasa, azaki pe na Angola et quand bato baze ebele vraiment oyo ba actualité musicale, mais oyo tozalaki nango totiaki mpona mokolo ya lelo yango wana. Donc je pense que boyoki par rapport il y a communication, par rapport il y a information oyo toza nango par rapport il y a musical. Et je dis merci beaucoup à toi Moustapha Malembe. Déjà l'année bomoni nga naza na commune ya Kitambo oyo vraiment na ye moi babenga yango moi tour, parce que Peggy Titan le parallélo on a oyambela bino. Donc artiste Arnold Basele oyo azali petit frère ya Fila Basele oyo boyebi, parce que bango baza na bango famille moko musicale et ye lelo vraiment azali ko évoluer na groupe ya Werrason, donc Wenge Maison Mère. Je pense que lelo par rapport à makambo ndenge ezokende, je vais le recevoir tout sur l'année par rapport ya ndenge nini actualité ya Maison Mère, Maison Mère ils ont préparé nini, parce que tout le monde déjà nzenga luketo album cher ya ye moko Werrason déjà frappé et lelo ba musicien pe bayaki ba intégré ki tout le monde ba Jenny, tout le monde ba tebele et ye pas parmi ba pilier oyo Werrason azali ko compter ces derniers temps. Et déjà là na opé ça est déjà na robenga Arnold Basele aya awa vraiment na plateau de situation, parce que boye ba benga ngo plateau de situation. Arnold Basele na linga vraiment ozala na biso déjà awa. Bonjour. Bonjour. Bonne santé. Ouais, santé pepele, santé pepele ndenge omoninga. Donc avant na bana na pesa ba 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 bonne journée na ngai na bato baolanda biso na moi. Donc na soir bato baolanda biso ba bonne soirée na bango. Donc Arnold Basele eyo omoni Peggy Titan nga mona lingaka so bandi fo hein olongoli lobiko langa mama obendi nzoto pe distance nikide. Gida otikelanga souvenir mpo na bosana te ke nazalaka na sheri na nga komonikide nga wa yo se bolingo sese ororongano likambo te tolingaki tobima na yo na pokwango ya samedi dimanche na sambwe. Pourquoi oyembi nzembo oyo? C'est parce que Werrason eza parmi banzembo mo nostalgique ya Werrason, parmi mpe banzembo Werrason alingaka mingi. Est ce que si aujourd'hui on dit que non, yo mpo obeta susu remix so ya nzembo, est ce que okoki komema mpe bato na dimension neti Héritier ndenge amemaka bato na remix ya Nikide? So balobi ke Werrason alobi te, namona olingaka nzembo na Nikide trop, tokota studio. Ezali nzembo Le Roi de la Forêt, ezali nzembo Le Roi de la Forêt. Nayoka yango ba ezali ba ya yoroniki ya Werrason ikwela lelaka, oh. Les gars journalistes, Peggy Titan, Papi Kakole, Exosenyama solengango pesi mokongo mba emiso ekomi kotanganga omoani ndenge nga nakondi nzoto mpo na yo e Juju Mwanga, Pierrot Mbale, garçon suisse, Trésor Kanda, Basilengi Rougerie, mobembo ezali wa te o nakei nakozonga nga o ngai ye. Je pense que ça fait plaisir à Dido Luamboshi depuis Dallas. Na loba par rapport ndenge oyembi boye. Est-ce que lelo vraiment tango monaka lelo ba musicien ya maison mère bao bazali na bao bakenda? Quand on dit que yo tango yo yaki na maison mère, oui, na maison mère, pas un phénomène Werrason, ou qui na travail na yo. Est-ce que lelo on peut aussi appeler Werrason toujours un formateur par rapport au ndenge niveau komi nango par rapport à la maison mère? Ouais, Werrason donc le big boss Werrason azali formateur. Donc soki eza formateur, bino okanisa lokwa soki babi formation, moto azwaka ndeni. Donc faut abando na oyebi misiki te, azolakisa koyemba te. Ozala mpo oyemba na yo, mais batechnique mosusu mpo oyebi yango te. Omoni ndenge batelemaka na podium, ndenge bapanzaka corde vocale, ocomprendre? Mpo ndeti ngo tozwanga lelo, ndeti otozwa ngai, otozwa ngai ndeti natolamuka, nalamuki mbala mo olamusi ngai ba. Donc technique na oyemba na émission na eza te ke nazonga mpa Le Roi de la Forêt. Omoni na bandula eti nayembaka boye, nazwi baformation wana epa Le Roi de la Forêt. Donc aza formateur ya makambo ebele. Ta mosusu, makambo mosusu nakoexpliquer boye te, mais aza ma formateur na makambo ebele, na makambo ebele. Mpo soki ndeti oye ndeti bamasa ebele, soki lelo bazoignore yango, eza par rapport ya ingratitude. Omoni, mais nga na reconnaître yango aza formateur ya ndenge abilaki te. Aza ma formateur ya aforma bato na champ, aforma bato na etelemeli, aforma bato mpe wenge esenga fo bandenge moko boye. Nayebi te so ozo comprendre eloko yango. Eza nango ye mpe apesaka, apesa bato mosusu. Omona moto mosusu ndenge ezalaka ntango balobaka na wenge mpe na wenge mpe, Le Roi de la Forêt azalaki mpe formateur ya clan wenge mpe. Omona azalaki mpe na bamisa mosusu aforme bango na ndenge ya makambo mosusu ya bachamp, ndenge eza na ndenge mabe te. Est ce que lelo soki toloba Arnold Basele, lelo ndenge oye boye, oza pembeni ya Werrason, est ce que si oprovoka ye mosusu mwa babiloko oyo babengaka badio avec Werrason, koprovoke biloko ya sika, malgré que non nano bokomi nano na étape ya disque te depuis oye, mais est ce que déjà tu travailles avec Werrason, déjà kopesa mwa baidée par rapport ke non ve mosusu namoni na concert, il faut nakendaka boye, peut-être lelo mpe bakoma opesa confiance, faut le dire ça, na Wenge Musique à maison, mais est ce que ozwa mpe temps ya kotravailler mpe ya mosusu balive mosusu avec le Roi de la Forêt? Oui, aza papa nga na cope ezalaka ya musique. Donc nazwaka temps travailler na ye trop. Maintenant na temps oyo nakoloba nde teke après il faut boye, mpo ye aza bavieux, basali déjà trop, ayebi makambo trop ke ngai. Ngai azalaki déjà fanatique na ye. Oyo ye abandaki kosala vanga na ye ya orchestre ezalaki déjà bien. Moni soki ezaki oyo ta mosusu nakoloba na presse, loba ta mosusu namoni danger mo eza ta mosusu liboso a te presse, nakoloba ngo. Mais aza na moto ya genre na ngai te, aza na milieu na ngai te nde nini yango. Donc conseil na ngai eza kaka mpo azalaka kaka bien. Wana aloba nde mpo ani pere olobaka te, ata bafinga ye olobaka te. Conseil oyo ngai namoni nakopesa ye, nakoloba bongo ate presse namoni koto baofinga mpo nde olobaka te wani. Donc eza ko conseil te, eya ko question nde nakotuna ye. Papa na Eli Preston azalaka na Belgique, Mao Tchetchou ayebisaki ngai soki nakutani na yo natuna yo question oyo. Lelo oyo balobi ke yo ozoloba trop mingi mingi, ozoloba par rapport à voix na yo. Est-ce que okoyebisa ba cher internaute, est-ce que ba surprise okoya o lelo, parce que balobi yo oza na yo musicien kaka ya concert, hein, na studio boye peut-être ya mosusu? Est-ce que lelo soki le roi de la forêt apesi yo chance, ndenge tomona apesa ba Café Rhum, apesa ba Déplique, bayere bayaka na arrivé na bango, est-ce que lelo so bapesi mpe Arnaud Basele, bapesi yo chant, ata eza nango chant Wera, mais bapesi yo yemba, est-ce que tu peux accrocher aussi ya kopesa? Osepelaka ntango ngara nalelaka ye, mpinzoli na nga asalaka yo elengi ye. Ngai wa matanga yo kuna, bafeti, bamasta mpe bafami balobi na boya yo, nazokokoti kote balobolesanga nini zakalara bisandimaka te, mbula esilaka ye mpo la réalité azalaka kaka kopola parke nini abaniau bapesanga puku raison e mpo bandakalamba nalingaka mbanda te na mokili enga bolingo ekoti provision epai ya mbanda, nayebi te soki bolingo ekozongela ngai. Pero mbale garçon suisse Yvette Mazeo alingaka nini ye eh, eh. Olingi nasalelo nini yango mpo yo ndima ngai? Templar Masamba asambe masakilara, ata koto boyi balingaka te bayiba ye eh. Nakoti nazanda bolingo nasomi nini nga mawa, basouffrance, bamalheur, badéception. Bomba, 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 bomba. Na ngai donc Peggy. Je pense que ça fait plaisir na papa, na papa na Divine na Messi, hein, balobi ye babengaka Joli Mabeka Nzambe ya reine, et je pense que ça a fait aussi plaisir à toi, hein, papa na Eli Preston Mao Tchetchou Mao est en vie depuis Belgique, et na Bossanité Titi et toi la grande dame canadienne, et à toi Dido Luamboshi. Je pense namoni ke wana eza on dirait, eza on dirait annonce, hein. Namoni wana sikoyo ngo olakisaka ke bon omoni. C'est comme si Werrason apesa chance. Te, omoni biso tozali bana le roi de la forêt. Mo ntango olobi ke ekoleka ya banani, ekoleka ya banani, ekoleka omoni ngai Peki Tita, omoni ngai na ye na Wenge te mpona remplacer bato to mpona asala eloko oyo bato basala te, to mpona asala eloko bato basala naleka yango te. Nga bongo te. Ngai na ye na makambo moko boye, na makambo moko boye, sandi ke ngai po dernièrement mo otalaki na batv na bakins eyaki so nakutani na bamusicien mosusu na baplateau ke nabeti bango bakao bakokoka so opema te. Nde na omona dernièrement na Matadien, musicien Ferregola, namonaki émission na RTG pa Tony Koko, mais niveau oyembaki wana, mais tokotya kaka na l'épreuve, malgré que émission ezokende, mais tokotya na l'épreuve moko boye mpona bachers internaute badécouvrir yo makasi. Bon, bachanteur ya collègue na nga oyo otangi wana, bon, wana baa bana wana kutu ezalaki nango elo moko ya craft, eza kaka na napesa bango bacours na ndenge moko kaka ya ndenge ya bachan, mais kini esenge moko bachanteur mosusu bali bayembaka baboyaka bato. Sikoyo faut kutana na bango, olakisi bango te moni boza bana boya, faut boyembaka boye. Eza en fiche wana, fiche wana eza nango nini te, eza kaka kolakisa kaka bango nde bayembaka, eza nango na eloko mosusu te. Chan na ngai ezali faut nde bapere na bango. Est ce que okoyesa biso yo oza vrai Wengenman? Parce que donga totya na mwa épreuve moko boye, ah, sikoyo kaka nini toza bana poto, eh? Totya na mwa épreuve, est ce que oza vrai Wengenman? Parce que Werrason alobi ke aza formateur, bato ebele mpe baleka na Wenge bandima Ventoni. Est ce que oza vrai Wengenman? So toloba yango devant bachers internaute na biso, yebisa biso. Si, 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 naza na vrai Wengeman mpo naza nanu 50 kitambo, mais napesi 50 bandal, comprendre. Donc tolanda bavie wana na idéologie na makambo tu, donc oui. Est ce que tokosenga eloko moko oyo vraiment par rapport à voix na yo? Tokoloba ebele te. Par rapport à voix na, est ce que tokosenga eloko moko okosala yango, okoyebisa ma bachers internaute ke so natuni motuna wana okosala? Ah, pourquoi pas. Moustapha Maleme, napusani, napusani pembeni, naotuna yo, naotuna yo oyembela nga trois musiciens, hein? Trois te, naotanga deux musiciens oyo soki okoyembela nga par rapport à batimbre na bango, ozala mwa likolo. Est ce que nakosenga? Nazala likolo na ndeni? Te, bamusicien wana naotanga bakombo na bango mibale, yo yemba peut-être biloko na bango, mais yo ozala mwa likolo. Oyembaka mikuta, ozalaka na défi, oyembaka, oyembaka, oyembaka mongongo na bango. Est-ce nakosenga des musiciens? Mais attends, soki baa bagrand chanteur nde nakoyemba. Banano, banano ya mongongo ya JB Mpiana, nzembo mo ya JB Mpiana. Ndeti nini? Yo yemba te. Nayebi te, nga nayebi te. Yo siko faut expliquer nga soki nzembo yango eza ya nini. Te, ata ya Wenge, basérie ya Wenge, basérie donc, hein, basérie Wenge 4x4, président Werrason na président JBS. Oza na mwa eloko moko boye te, mais oyembi yango sikoyo na voix ya JB Mpiana. Te, nga nakoyemba fo bato te, nga nayemba fo na ngai. Kasi yemba kasi nzembo moko boye, mais ya Wenge ensemble ya Werrason. Wenge, clan Wenge, moto azalaki na banzembo ya danger, ebetaki danger, ezalaki nde le big boss, le roi de la forêt. Est ce que ata nzembo ya JB Mpiana, ata Fait de l'amour, oyebi yango te? Bon, ngai, bon, omoni ngai, ngai bamusicien mosusu nayeba na ngai bamisiki te. Ngai nakotala na bamisiki ya ba ya ba bandaka batala mazela lineti ye leki ya Sharufa e mazere. Sikoyo ntango bango bayopesa ngai na yoka baclan Wenge, bon, nayoka, nayebaka kala ebungi nde bakala ebungi, nayemba baniki de. Mpona eza ya Werrason. Nayebaka te ke eza so ya président Werrason. Nayebaka te, nayebaka kaka eza banzembo moko boye. Ta mosusu nayebaka te, mais bakoyebisanga te eza ya mission wana azalaki wana. Waseki baza na groupe na bango wana, mission wana bazalaki wana mponga aza na evie idéologie ya bapentagone. Omoni ngai bandola nanga bawenge basero wana, donc nayeba na ngai te ke banzembo mosusu. Ntango Wenge soki okabwana, naomonake, ah, nayebi te soki ya neti banzembo mosusu ezala ya ezala ndeni. Amulale walala walalalo ya Lozi Mwamba, amulale walalalalalo ya Tedi Kinzala, simbanga nakobeta papara, Dide Masela yembanga nazobeta papara, nakwei Karol Ningwana, nakwei Manyangara, nakwei Kidiba e, nakwei Mayangara, Jonas Mbese. Ata oza koloba lokola bango, ata oza kofinga lokola Wenge, Werrason alobaka na ye te, eh. Toza na artiste moko aténoriste lokola yo, akozala vie na yo, vie na biso Manda Chante. Mais par rapport à makambo oyo ebimi mikolo, Wandakela ozalaka mimi kalaima, mimi tutara pere, mimi shungu yeyeye jise songoro. Wendakela ozalaka mimi kalaima, upesa nini mwana muyangora, mwana muzikiri amina wanga lolo moroleka mbongo mingi rararararara. Ndenge omoni oyembi eloko wana, oke likolo par rapport a wana to oza kaka ye moko kuta kokóma boye te. Mais lelo azoloba na le roi de la forêt ke ye aza parmi bato bakotisa Werrason na gamme. Par rapport a tokota mwa makambo ezoleka na entre JB na Werrason, namoni eloko vocal oyo oyembi abe eza parmi bavocal oyo Werrason envia. Ezaki ingratitude. Vocal wana moto esala ye na nzembo le roi de la forêt: ubakala ibwinga ma, ubakala ibwinga amikana kuna ma, amikana kuna kapa, amikana tuna ma, amikana kuna tata, amikana kuna ma. Ezaki ingratitude kaka. Soki aloba bongo, eza par rapport ya ingratitude. Namoni ye moko ayebi ke vocal ya liboso esala ye eza nango kala ebwini kaka moko wana, kaka moko esala ye ya le roi de la forêt. Oso moto abongo alobi ye, balobi make akotisa le roi de la forêt na gamme, takuta de Wenge ezala déjà, akoti na gamme par rapport à quoi? Na yo boye oza na Kitambo, nakomi na Kitambo lelo, nasi kotalaka bainternet, ntango ozomona bazobenga président na Werrason jeune talent et pas grand frère na ya quartier Mosaka, le ozomona bainjure, et tant que omona mabele, oza mpe mission Werrason le roi de la forêt par rapport à ba leadership, lelo mpe oza parmi bachanteur oyo baza na kati ya Wenge Maison Mère. Wana abengi na émission nini? Baémission eza ebele par rapport à badéconnement nde bazo jeune talent, bazobenga Werrason jeune talent, babike banzembo na bino kimendi ezobetana, ebetaka na bibembe, eza eza ngai mpe natalaka le roi de la forêt, taille na ye wana mokolo, mais taille na ye wana, beauté na ye. Osentir make lokola jeune moko boye. So otali bamusicien mosusu, omona lokola, otali batei na bango, bama lokola bapapa. Omoni sikoyo, soki na orchestre wana, omonake bamimonaka bapapa, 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 bapapa minene, bavimba, bataya bien te. Sikoyo bamona vie moko boye na bapeti na ye, vie yango sointaibo taille normale banini, olobaka ke vie azomaintenir taille ya bajeune. Omoni sikoyo, eza basoni moko boye, ozoyeba ndenge okoloba te, okolobela yo na basense moko boye. Mpo na ngai, nalobaka eta mosusu alula ye neta ya le roi de la forêt, talika vie moko boye, asimbaka nde mafuta ya tioko te, ane mpe avimba te taille wana. Moni surtout toke na niveau international, biso tobetaka na batrace urbaine Africa, donc bachaîne ebele étranger tobetaka. Omoni, donc toza toujours en page, ocomprendre? Donc bango eza baorchestre moko esilaka nango déjà, esilaka nango. Mamona osolo bapiro mbale, garçon suisse, baye mamona oloba banani d'abord. En plus, ye soko ye olia azwa temps na ye ya kofingaka baleader oyo baza. Est ce que omoni nga nafandi, nafingi moto? Nafingi moto te, mais nazoexpliquer nde makambo moko na moko ndenge ezali. D'abord, ye auti bamikili. So otali lokolo na ye, otali bien, omonaka eta mosusu eza na problème moko boye. Faut asoigner mpo na ye, faut asoigner poso ya nzoto, faut asoigner ndenge moko boye. Siko amoni ezosoigner te, aso aluka mo eloko moko akotisa polémique mpo esala ye, tu vois? Ok, olia so na basankara de kuta, azosomba bapalais, azosomba bacar, azosomba banini, ofinga leroy. Nga ko bapeki ti tanga bato bafingaka bapresse pembeni na nga, na nga ko baquestion wana ti. Merci beaucoup, ba cher internaute na biso. Mpo moto okwa ngai nakozwa ye ndeti boye, mpo biso na wenge toka baleader. Nakozwa ye ka nde na boye na nsima le roi d'Afrique na bi bon koma no bureau na nga, banda kolobela na yo, gangaka na yo, sala mambo olobi na yo. Merci beaucoup. Déjà, on est à la fin de notre émission. Je pense que Naotikala Arnaud Bassele par rapport à même biso baligne. D'abord, après ça va dédicace na EP, aïe biso ligne ni nyango romemela biso par rapport à éviter bozo préparer maxi single to bozo préparer album na éviter soki studio quand, parce que ba lo bagé bo lo ba trop Werrason azo komisa bino trop dozela pe ba pesa bino épreuve et puis ça non nous ba cher internaute na biso bazela nini mpona Arnaud Basele cette année? Parce que bato balobi ke olobi trop, esali kaka opesa baépreuve na yo na maison mère, batika yo mpe intervenir par rapport ndenge toyebi ke maison mère eza vraiment, yo yebi kaka, eza vraiment place ya mindula ebetamaka, place vraiment etumba bachanteur esalemaka. Nayebisa bacher internaute na yo eloko line nini okoya nango, mwa badédicace soki okoyemba, comme ça tokabwani na yo. Ouais, vraiment, nga vraiment nayebisaka bafanatique to ya Wenge Musique ya maison mère, donc bon, consommer toujours 7 jours de la semaine. Donc album oyo ezocartonner, album oyo epesi polémique, album oyo ezosala bapagai par-ci par-là, oyo ezomona mage ya motu tu bakomi système bagroupe. Ondele le roi d'Afrique aza na groupe na bato. Ok, le roi d'Afrique aza na ni motu, aza na ni groupe. Donc bana mikili, napesa na numéro nanga contact, ezali plus 243 89 63 00 187, plus 243 89 63 00 187. Donc so bobengi, bomona nga moko toujours ezali. Donc na Facebook wana numéro na nga, WhatsApp, bato tu bafingaka ngai, bato tu basepelaka na ngai, bosa numéro wana mpo esala so mwa bien. Na WhatsApp, na Facebook, bobeti Arnold Basele, bomona kaka jo mo abima na père na ye, père mo boye sointai botai normal, asimbaka mwana ye boye. Donc bozela, bocomprendre. Apesi bambote na nga na Gaston Biongo, mwana poto mondele, donc ye azalaka ya biso ya palais. Napesi mbote na ngai na batemplar Masamba Samba Sakila et Pierrot Mbale, garçon suisse. Donc moto akangi poto, donc na minute oyo Suisse wana na maboko na yo, Papi le Pacifique na niveau ya Canada. Nabosani te nani, nabosani te nani, batete basele bazali bamare nango aboti ngai, mama Paulina Sibushi, motema ya papa Pierre Basele. Nabosani susu te. So nazongi mpo peki ti te mission na oyo, mission moko ezalaka trop, bahonorable balanda yango trop. Napesi so honorable Jipe Mapoki Kese, ndenge ozosoutenir ngai toujours. E na nabosani susu te Gelor na baya na Ngola, Fiji Makanga, nabosani te badadi Mbunga. Baza mwa ebele, baza mwa ebele na niveau Angola, ba maman Monique na Luanda oyo apesi nga mwa esika na vanda epai Eric Bamba la Suisse. Na Casa, Casa la, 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 la Bronde. Donc napesi bango ba mbote esika bazali. Donc bana tu ya mikili bozela toujours nga mo soldat na bino na alia na tamboli na ba chaîne tout, nazoluka ba chanteur oyo bayembaka danger. Po peki omoni nga nde nafandi boye, nazoyemba vocal bato na koganga te, hein. Nazoyemba vraiment na ndenge ya koganga te. On a bi faut tosala émission mosusu, guitare obeta, omona mam, donc omona ma ba vocal tout ya ba chanteur, omona na dévoiler ba chanteur oyo ayembaka ndeti voix de tête na ye, ta mosusu na vocal na ye oyo ayembaka, ta mosusu voix ya mokie, omona make na tracé chemin. Donc nabosani te ba Adem, Adem, na bana ya, bana ya Mura na ndenge ya kitambo, bango to basoutenir ngai. Donc famille Tosuka, tosuka mwa, tosuka na mwa, tosuka na mwa, mwa loyembo ti mema bango mwa loyembo. Simeon tisanga mara kotalanga mbote orara, tika koyoka maloba na bango nyonso bakolobaka papa, nyonso ezali se conflit, ndenge olinga ngai, ndenge otondanga bango bamonakaka mabe o natala na nsima, mokongo ozali mobali kati ya mibali, fololo nelanga moto akobuka te, zarekila nazwa chance ya koza mobali oyo akonseyaka ngai, oyo asalelaka ngai besoin nyonso ya ngai ye. Mibali mingi tokomonoko na nzela. Peki Titan yango déjà. Merci beaucoup. Je pense, quant à moi, je dis merci beaucoup à Gaston. Hein? Gaston Biongo, Gaston Mundele. Bongo, Gaston Bongo Mundele, Nono Babi, Samba. Babi mutu moko très sympa. Babi bino bokosaka, oh non congolais, mais Faut tunanga Gaston, Babi, faut tunanga Gaston pe Nono bien Samba. Mundele, boka kombo na ye. Biongo Mundele, mutu moko très sympa. Aza simple comme likasa nzeta manga. Et na bosanité à toi Tété Basele, Babi olandanga vraiment, hein, olandanga depuis palais, na bosanité parce que nanga topesa moins information par rapport ya Vena Biso, hein, Vena Biso fila Basele, vraiment album na ye Mbutu Mbutu, je pense que Eza danger. eza déjà, hein, on comprend, eza déjà album kala mingi te. Donc et eloko wana plutôt Amour Fou, clip wana oyo déjà ezoleka. Je pense que botala yango na trace, botala yango partout. Et je dis merci beaucoup à toi aussi Gabana Basele, parce que naza na famille Basele, et nabosani te Marco Basele, donc bango nyonso, mais nabosani te mutu oyo, donc hein, ye babi aza mystique, Gaston mutu, donc Gaston nani? Gaston Biongo. Gaston Mundele. Biongo Mundele, babi l'homme le Bakayunza plus na simple. Bila pe balingaka yo. Ah, Soki ok. osala Ah, bango. Maman Monique. Maman Dona Monique, Luanda, Donc, Bashilo depuis na, Kaluyalo. Rigen voilà. Beton à Luanda. Et je dis merci beaucoup à toi, Dido. Dido Luamboshi depuis Dallas. Nabo Sanité, Nabo Sanité, Titi Étoile, donc la grande dame. Et Nabato nyonso balinganga. Donc on se retrouve à la prochaine numéro. Donc à toi, agence Badem Babimboli, Badem Oversi. Donc on se retrouve à la prochaine émission. Rice Noir, Babi, Tozana Yohana, donc Ami Singoma, Eric à la pape. Sam, Balobi Solola, Solola, Kalamingite, Kalamingite, Moustapha Malemba, Zoza trophée nae. Donc il y a management, hein, sur trophée Tango Awa. Vraiment info plus Balobi que Moussala 2018, innovation c'est innovation. Donc on se retrouve à la prochaine émission. C'était la Peggy Titan avec Arnaud Bassele, donc Wenge Musique à Maison Mère. Donc on se retrouve à la prochaine. Harry Modogo. Jean-Paul Elese. Bye. Jodabia. Soki olingi otala e émission ya Kambangu, Info Plus, Info Plus, Info Plus, roro. Aïe, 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 aïe. Na clique na koti YouTube o natala Info Plus roro, mpona mona bansango ya miziki, ya culture mpe ya makambo nyonso ezaleka o Info Plus o tala mpe mona Info Plus otalaka wa.